Mbote mbote bandeko, eza bino mama Marie Kilumbu Shebo TV na telemi ce soir po te tosala masolo ya kolamba. Soki momoni totie bachapeau boye na motu, eza kolamba po te ntango tozolamba, soki ekota te, motu alia tala soki alobi otieli ye nini na kati. Lelo naza kosala mabumu, biloko ya kati ya ngombe oyo babengaka ba essuie. Nde nazwa kolakisa bino na ebandeli, nazosokola yango nanu, nazolakisa bino esika ezali na kosokola, na kotia na nzungu, na ekotoka. Ntango ekotoka makasi, kosokola yango ezalaka mpasi mama. Esika tosombaka ezalaka nde esika mabanga, okomona mabumu wana ekotaka mabele. Donc faut kosokola yango makasi, kosokola yango mpenza makasi. Tolama déjà mabumu ya ndenge mosusu. Arie Kilumbu Shembo zikazika asalama mpe mabumu ya kotia ya kosala esangama na mwamba. Mais lelo tokosala ya simple kaka ya pepper soupe ya kolia na elengi. Ozoli ozoka mpe chilengi nango eza bio ya mabumu. Tokotia eloko te, matungulu, pipi, tomate ya pepper soupe. Mpo modèle mosusu tosi tolamba ndenge eza lelo boye, nazolamba ya pepper soupe kaka ya easy. Oyo ata single man, oyo babengi célibataire, akokolamba, akoki koyeba mpe kolamba. Oye to compliqué compliqué, totia bamaquillage ebele, eza na ntina te. Biloko ya bobongaka bamaquillage ebele te. Oyo nana akuti te Paris Kilimo Shemo TV, akota ami abonné. Makambo eza kitoko, makambo eza wa toleka na biso. Yango wana baya mwasi kaka nde nayebisaki bino, il faut nasukola. Omoni mabu ndenge ezalaka sali te, il faut nasukola yango. Nde omoni naza pembeni ya pompe awa, naza pembeni ya pompe. Oyo mabumu mosusu basokolaki yango mpenza, oyo bamindele basokolaka yango, balinga etikala ata saleté te. Ya pembe nango na ya noir nango tokosangisa, tokosala pepper soupe na kotia yango na moto na nzungu. Nazolinga nasokola, nasopela yango vinaigre mpo esilisa zei wana. Oyo eza kaka ya pepper soupe ya simple, baya mwasi, masolo mingi te. Ok, na suki wana botikanga te, nasokola. Botokola na l'épisode ndenge tokotia na moto, ndenge tokolambela yango. Ok, toleka ndeko na biso. Toye na mabumu na biso. Bomonaki na premier épisode ndenge tolakisaki, il faut kosukola mabumu kitoko. Mabumu eyaka na bamabele to mabanga. Soki osokoli yango bien, to kolia yango mpe kosukola yango bien. Ngai nasukola yango bien. So nasi kosukola yango bien, nazwi susu, natia yango na mai na vinaigre, nasokoli yango mpenza mpo elongola basolo wana, basolo wana elongola saleté kitoko lisusu makasi. Nsima naye kosokola yango su na mai. Yango wana bozomona mabumu ezali wana na tusi na si na sisi kotokisa. Eza te tokosala video moma tozala tini ndenge ekotoka te. Awa ndenge eza, mabumu wana esi elembi nango, esi elembi nango. Mabumu na ngai nabaki na kosala yango pepper soupe, mais na change modèle. Bato balingi balia, babiki nasangisa yango na ndunda. Mabumu na ndunda ezala kitoko. Ndunda na ngai yango wana, nakosangisa yango na mabumu na ngai. Nakotiaka tomate moke kaka mpo epesaka mwa bisengo na matungulu. Soki olingi mpe kotia ayo, kotia na mwa pilipili. Soki olingi kotia, kotia, mais nakotia te mpo eza bilei ya mboka. Moto mosusu aliaka pilipili te, akozanga yango. Oyo ekenda kuna mpona kosalela yango te. Nakotia sikoyo na mwa mafuta moke ya huile d'olive. Nakotia goût oyo, goût ezala kitoko mingi. Bakomi yango na kichinois, hein? Eza neti mwa pembe, epesaka biloko bilengi na mwa mungwa moke. Mafuta nakotia te mpo mabumu mpe yango moko ezala mafuta. Naotia kaka mafuta moke. Donc base na biso ezali olia mabumu ya pepper soupe. Tozosala yango mabumu ya kosangisa na ndunda oyo babengi lengalenga, babengi ndunda bitekuteku. Ezala kitoko, baya mwasi, bomeka, bolambela ya mobali. Pesa ya mwasi mbongo, akende na wenze, akende soma ndunda, alambela na mabumu. Yango wana mabumu na biso. Na se na bandaki ndenge naza na ta moke, na se na bandaki ezalaki mingi pomoni ndunda ekondaka. Nde na bandaki yango déjà kotia yango na moto, mais na kosopela biloko nyonso. Na se nalakisi bino ndunda. Nazwi ndunda mpe etikalaki, nabakisa yango kuna, ekotikala monaki. Donc base na biso ezali mabumu akosangisa na ndunda. Ok, mabumu na biso eza na balola yango oyo esi esali na se kuna. Bino bozomona mabumu na biso na ndunda. Nakobakisa ka mai moke mpo mabumu na biso esi elembi makasi. Awa sikoyo nakozwa, nakotia kaka matungulu na matomate wana na kati. Kaka tomate mibale, eza mpe tomate mingi te mpo nalingaki etikala verte mpe nakokanga yango te. Natie tomate na ngai na mabumu, ebela kaka mbala moko. Mabumu yango oyo natia yango awa, mabumu na biso yango nakotia yango likolo. Nsima awa nakotia goût na biso ebord ezanga nkombo, tosoma mpe bachinois, epesaka goût elengi. Baya mwasi, soki ozolamba ndunda, kolekisa mungwa te, okoka elengi ya ndunda te. Awa sikoyo oyo eza kopo ya jimbo oyo ya poisson, mais esi esilaki. Natiaka mungwa, nakotia mungwa na nga moke. Nalingi te ndunda na nga ezala mungwa tant que goût ya pembe ope. Soki olekisi mungwa, ekoya kobeba. Awa sikoyo nakozwa mabumu na ngai, bozomona, nakotia yango na ndunda na ngai. Mabumu ya kosangisa na ndunda ya mwasi, meka opesa sango. Bayari yetu wana aza na baplat. Nasi nasala deja mabumu ya kosangisa na mwamba. Oyo ya lelo naosala mabumu na ngai ya kosangisa na ndunda, mpo eza bato ebele nde bakolia, eza commande. C'est pourquoi ifaki nasalela yango kaka émission. Masolo tobanda nde yango oyo. Totie mabumu na biso wana na ndunda, ekobela aire moko. Ntango ekobela, baya mwasi, nakoya koprésenter bino na sani. Botala nde mabumu kosangisa na ndunda esali awa. Sikoyo, baya mwasi, nakotia l'huile d'olive na ngai moke kaka, mingi te. Soko olingi, bamosusu benga kotia mafuta mbila, benga kotia mafuta mbila te. Nakotia yango na l'huile d'olive, ezala kitoko. Ata eleki mingi, mais c'est pour bien améliorer, epesa bisengo. Pilipili nakotia na ngai te. Bien sûr, mabumu ebongaka na pilipili, mais nakotia te mpo bato bakolia, mosusu baliaka pilipili te, nakopénaliser bango. Baya mwasi, ngai nakokanga nzungu na ngai te mpo légume na ngai etikaka kaka verte. Eza yango légume verte, mais nalingi te échanger couleur. Ebela na mabumu wana, mabumu wana etika nanu mwa likolo mpo esi elembi. Ndunda ebela nanu na se na kwa kobalola. Ok, toleka naoprésenter bino kaka moke mpo ezokende kote moko e ya bato ebele. Oyo kaka moke ya kolia na mwa mpanga moke na nde. Baya mwasi, ndunda na biso na mabumu. Ah, oyo mpe ekweyaki koto ya réchaud, problème te. Ndunda na biso na mabumu yango oyo, tokolia yango na kwanga. Soki olingi olia na fufu kaka yo, soki olingi olia yango na loso kaka yo. Bamosusu baliaka mpe ndunda na loso, mais namoni kosimba te. Mais nde naza na mabumu, ekosimba. Mabumu na biso yango oyo, tosangisaki yango na ndunda. Bomaki nde tobandaki na ebandeli na koexpliquer su te. Oyo alandaka Henri Kilumbu Shembo TV, atalaka nga kobanda na ebandeli ntina suka, akokata na émission na katikati te. Tozolia yango na kwanga ye. Kwanga yango wana euti na freezer. Biso ya kwanga ezalaka mpasi, totiaka na congélateur. Na kotokisa yango na mai ya moto, na kotia yango na microwave tina mai ya moto. Sikoyo na kolia na nini? Ntango kolamba fufu eza te mpo jisor. Ok, see you, bye. Bokotokoto, bomi abonner par Kilumbu Shimbo TV. Masolo eza wo, masolo eza wa. Ata moto ya régime akokolia ndunda mpo mafuta eza mpe mingi te, biloko mungu eza mingi te, eza elengi. Ka nde bomoni yango, eza elengi na monoko. Soki bozali tongo, olia esika moko. Ok, bye bye. Bokota, bomi abonner.